vais vous demander, vous, de quitter le groupe armé. Vous les collègues de Kivu, vous les collègues du Grand Kivu, quittez les groupes armés, je vais le dire. Sifbe, Mukwa Tombolo Be, Zubwa Bilumbu Be, Mulakwasa Be, Tombola Lobo Gangaba, Biso Tombola Lobo Togangaka, Kama Breko, Soko za étranger ko Tombola Loboko, comment mon pays? Fatima mon prêt, Inepes mon pas, remise et reprise na Jésus-Christ, pouvoir tokotika yango, Timukolo Yasako, Soki Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo Alembi topesi Mama Marthe, Kotuna Aja Mama Marthe na Parlement debout, Reine Angleterre azala Agini, Yebe, Oboy Fati, Oboy Fati, Oboy Fati, mélange avec Koufala, Tokopé sur les boulous ya oufé. La cimetière qui t'a, Boeto Boete, Soko Boy comme mélange avec le Kati Komobra, Bakobe na yope kakako. Pesana Lubazele. Tomoni bloc pas on est bloc ya bandoki oh to ben bloc patrio ezali bloc ya baetra to moni patriotique oh to ben bloc ya bandoki to moni lisusu SID parti ya batu ya si boeto boete to moni lisusu parti ya Matata Lonzo Inepes viva basangala ki bangonyo po babima na nze pona ko soutenir Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo me bakotuna ngulu tangu yozo sala marche ko soutenir FARDC ozo soutenir na ozo soutenir Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo boeto boete boye nazali commandasi magistrasi basoda wana bazalia boeto boete obimi na nzela mpola kosoutenir Mukwa Tombolo boeto boete bazosala eloko te peuple congolais aseyebi kindoki na ba boeto boete nalobi peuple congolais aseyebi kindoki na ba baza bavantilier baza na place ya kokende te baza na place ya kokimela te eza lokola bato bazokima mbula na kati eba boeto boete ebale yango kombola yango Fatima mais soki ozali na bosoto tokobimisa o liba boeto boete tolobaka Félix azali océan François Beya yeyo te toyaka biso baprésident parlement debout François Beya alingi asala coup d'état banyosologue bajournaliste akwanga na likayab oyo basomba badiplome bafongolaki mbanga na mboka oyo mpona kopesa biso leson mais ezalaki lobi nde eyebani na miso ya bato ke François Beya azalaki na ku ya koboma mokonzi ya mboka Inepes viva mpe balobi boye bazozongela procès na ye le 10 lobi nde eyebani na mokili mobimba ke François Beya azalaki na plan ya koboma mokonzi ya mboka ye na Kabila na Kagame oyo bazalaki na nsima me kindoki na bango ebimi na poa mutakala na bango ebimi na poa Inepes viva procès ezokontinue le 10 ezokontinue nde tokoyeba nani azana Inepes viva nasepeli makasi na président tunisien lobi a suspendre 57 juges pour la corruption yango tozosenga mokonzi ya mboka asala yango nako président tunisien oyo abandaki nani kosuspendre parlement
abomi parlement na gouvernement lobby à suspendre 57 juges alongoli bango pour la corruption. Pourquoi? Ezali na ba dossier esengela ki bakata batikali kosalela yango te bazolia ka kanyak eza makambo tozomona nako IDPS viva soko zwi dossier ya Matata Lonzo eumeli mpo na nini soki bozwi dossier Matata Lonzo tozoloba awa Matata Lonzo azali na dossier ba passerelle azali na dossier mille école azali na dossier ya aérodrome azali na dossier ya ba terrain municipal azala ba dossier be toye kozwa escroquerie du siècle o tobengi Bukangalo Matata Lonzo aloni masango na Bukangalo ebimi université la manière boyeto boyete eza kinyo ya moto zo senga justice ala ndela ya nde IDPS viva tombola lobo kanga ba na ba information mususu otozui président Macky Sall oyo azali président ya Union africaine akendaki kokutana na Poutine pendant la guerre entre Russie et Ukraine. Et ezali na ba semoule bleu na kokolo ba ke bleu oye kanamaki na Russie ezalaki prédestiné l'Afrique. Macky Sall akendaki kokutana na Poutine pe Poutine andimi ko libérer yango pone kokakoya l'Afrique. IDPS viva ezali information vraie Macky Sall asali yango pe Poutine alobi boye bandakala nazali partenaire numéro 1 oyo abundaka pona Afrique oyo alingi ke Afrique elongwa na colonisation wala ezali maloba ya Poutine donc pona Poutine azali na posa ke Afrique elongwa na colonisation IDPS viva ezali na makambo tokobomba lelo te foto bimisa ya eloko Poutine abandaki koluka azwi yango toloba te eloko oyo abandaki kosalela guerre azwi yango toloba te Poutine asalaki Jean Kizengi oyo bato ebele bayebaki te Fayulu Mzitubu Katumbi Etra nabandaki koloba oyo Poutine abandaki koluka azwi yango Poutine abandaki koluka nini Poutine abandaki kobanga ke un jour va bouleverser Russie selon les informations au Poutine azwaki ezali que les Américains bazali na esika moko na kati ya Ukraine na sia mabele bazo préparer ba armes chimiques pe ba virus ya mabe en complicité France, Allemagne pe na États-Unis d'Amérique. Poutine a kena kofunda récemment la Conseil de sécurité Yamon alobaka yango que to découvrir que États-Unis d'Amérique a salaka ba armes chimiques na kati ya Ukraine. Ezalaki ne mukolo ya jeudi nde bake ko découvrir sika wana pe Poutine a récupéré yango. A découvrir yango pe a récupérer yango bakangi ba virus pe bazo bombisa pona ko pesa batu maladi na mokili pe na ba arme chimique oyo babandaki kosala nde epesi Poutine siko esengo
alakisi sikoyo abengi OMS, abengi ba pays membre ya Conseil de sécurité baya batala makambo ya bandaki koluka. Pourquoi abandaki kobanga kelobi ba bouleverser élection oyo elekaki na États-Unis entre Hillary Clinton na Donald Trump. Selon les informations oyo epesamaki ezalaki ke Poutine à travers quoi informatique yena sala ke Trump akoma président ya États-Unis d'Amérique. Ti lelo ezalaka na mwa ba problème na likambo wana, mais ezali mokolo ya lobi nde Poutine azalaki satisfait dozo oyo kazoyebisa Macky Sall ke nazali partenaire ya Afrique oyo alingaka ke Afrique ezala libre. Tozozela siko ba rapport ya Conseil de sécurité ya monde ekoloba nini mpona baaméricain. Tozoki na kati ya mboka États-Unis d'Amérique à suspendre aide ya baminduki contre Rwanda. Mokili mobimba babandaki kolanda lokuta ya Rwanda, babandaki kolanda lokuta ya Rwanda, mais lelo esepelisi na lobi na moni bamindele ya basi tolo polele bazofinga lokuta ya Kagame, bazofinga lokuta ya Kagame parce que Rwanda azali mutu alukuta munene. Lelo monde entier baye ko comprendre le tomoni Hollande, Allemagne, la Grande-Bretagne basispande mbongo oyo esengelaki bafinansaka mbongo ya budget ya Rwanda, bafinansaka mbongo ya budget ya Rwanda. Balobi ko banda lelo tokati ya IDPS Viva, balobi ko banda lelo tokati ya bakati bakopesa bango lisusu te. Nalandi banaliste international na lolenge oyo bazolobelela balobi boye na makambo oyo akozala perda ezali Paul Kagame. Nde tomoni Félix aute kokota na bapays membre ya Afrique de l'Est, mais selon leur intimidation bazoloba ke Félix soki akati te bakolongola biso comme bapays membre ya Afrique de l'Est. Mais Félix oyo azali mwana mokongo koba alobi na kozonga nsima, alobi na kozonga nsima te, il faut aussi sera makambo mbala mort. IDPS Viva tozala mort te, tozala mort te. Kabila Kaya Fayulu Ze Muzitubu Katumbi Etra Fachibe Mukwa Tombolo Be Zubwa Bilumbu Be Mula Kwasa Be Tombola Lobo Ganga Ba Tonore Ba Oya Biso. Avant de son information, il faut honorer ba Oya IDPS Viva. Dans un grand combattant, oh les lots besoin simer ba poste. Zamba sali bango grâce. Que les lots zamba tomboli bango. Ba komi bisike sengeli. Soko sepeli na lipambo le moninga yo lobi yo pe ko pambola. Boeto boete. Ata ndenge tozali na parlement la biso awa. Soki mutu moko atomba mi foto sepela na ya. Boeto boete. Siko tanguke tomoni notre maître Jules. Notre maître Jules Lodi Mongo
oyo akomi azali moko ya biso ya IDPS azalaki président ya baétudiant na campus na konti ya IDPS Jules Lodi Emongo oyo lelo akomi gouverneur ya Sankuru, l'ancien de l'IDPS. Il était maître. Quand on a étudiant, à la campus, azalaki président, il y a pas étudiant. Oh, il y a IDPS. Lelo a commis gouverneur. Il y a province, il y a Sankuru. Bobe Kelena Maboko. Mukonzamboka na sa IDPS viva yena zali mukonzamboka na sa yamona ye kometre bato nyonso anga na ye paske bitumbe bandi toyoki badongolo misu bato ya pamba oyo mupepese silaba oyo lupepese silaba oyo tozosilaka bakende na gare bakokende na garage na 2023 boye to boye te tolobaki 2023 ezali mer rouge boye to boye te mer rouge tokomela mapinga nyonso ya falo boye to boye te mapinga ya falo ezali banani bakali kabili bamubutiste nyonso bakabiliste nyonso bafayuliste nyonso bakatumbiste nyonso il faut bakende na gare boye to boye te 2023 tokozala biso moko zambien juif après bokutani na ye na kabila après bokutani na ye na kabila oyo tobengi Hippolyte Kananga Kasembebekana boye to boye te bakutanaki lobi na ambassadeur ya Canada na siège ya Ensemble pour les sportifs bazalaki na ambassadeur ya Canada nana nizela information za ok viva après sa rencontre avec Kasembebekana, mais l'Italien Zambien Katoum vient de lancer première série de lobbying avec les pays partenaires de la RDC afin de déstabiliser les institutions du pays. Au siège d'Ensemble, il reçoit ambassadeur de Canada, Suède, IDPS viva. Lobby, Dokyoyo, oyo la perte de vitesse, Moïse Katubicha, oyo, bon répondre à Naï. Bon répondre, ce qui était dans le bicha, oyo aza la perte de oyo aza la perte de vitesse. Mokili mobimbe mona et moni katumbi lelo ke azali kamelo. Boye to boye te. Mokili mobimbe moni lelo ke azali shamsu. Ayaka na union sacrée pona komeka mu. Aya komeka mungwa na union sacrée. Ayeba mungu ekoki to ekoki te boye to boye te. Soka ayaka pona libala lingaka tika la libela. Ndemo moni lelo ake kokutana na ambassadeur ya Canada na Suède pona ko combattre les institutions ya mboka ezaki to. Mais tolobi kotika la kosimba te. Ekotika la kosimba te papa. Yozo luka o déstabiliser l'institution, on fait ça jamais. Il est best vivant. Fait ça couleur, on y a père. On côté la voix, on combine la voix. Ils sont tous qui kaka élé. Boeto boete. Soko za na besoin la biso c'est la biso la 2020. Boeto boete. Soko za na posa la biso c'est la biso la 2020. Yako longo la biso la 2023. Mais ezali kwanga te. Ezali pépete te. Pour 2023, tu vas les sabattre. Viva Fachipe Kabila Kaya Moussitou Kon Katoumbietra Fachipe Zouboabilou Moupé Awa Namoni Aba Lobi
le chef de l'État Félix Tshisekedi va procéder au remaniement au sein de l'armée congolaise dans quelques jours. Après avoir osé faire face à Paul Kagame, l'enfant chéri des États-Unis d'Amérique, le chef de l'État Félix Tshisekedi va procéder au remaniement au sein de l'armée congolaise. Selon une source militaire, plusieurs généraux infiltrés rwandais qui ont intégré l'armée congolaise seront remplacés par des vrais Congolais de père et tolobaki bongo tolobaki lelo tokobanda toyeba infiltration armée utiwa inepes viva tozo continue koloba mikolo nyonso ake bato babuka bato baliaki manga bato musu lelo nga ezokeli biso na mi boye to boye te bato baliaka manga bato mususu lelo nga ezokeli biso na boye to boye te. Donc chef de l'État dans quelques jours, quand on parle de quelques jours, ekoki kozala 2 jours 3 jours azosala remaniement na kati ya armée po bainfiltre batoli ebe oyo ayela biso bainfiltre azali kazembeleleka na boye to boye te azo armée ya Congo abomi Mbusa Mabe abomi Mamadou Ndala abomi grand colonel abomi basoda na biso ya maka pozo bampuko bawanda tela biso na kata boye to boye te atie kuti bazalaka ta makasi te yango moko etombolo mokishi mutusu bwa bilungu alobi boye désormais oyo aza na diplôme ya efo te place na ezali liba boye to boye te oyo azali na diplôme ya efo te place na ezali liba basoda ebele bozomona oyo bagénéraux pardon, Ozi Bosco Tangana, caporal la Wanda, Ayawa commissionnaire. Caporal la Wanda, Ayawa commissionnaire, Watangela Gawa. Entre Bishop Otoya Batozali, vrai soldat, vrai officier, il faut les canards et faux. Pose à la peine à mon canal, mon boyto boyté. Bazoya bazoya kosakana na mboko oyo bamoni mboko ya batata na bango mboko ya batata na mabali suko mepe awa tokendela bango na su bato bazolela dictateur bokomona yango na 2020 bokomona ki dictateur wana na 2023 po 2023 nde tozoba na premier mandat et ça va dans 2020. Ouais, ils transition sans Kabila. Ouais, ils transition sans Kabila. Ouais, ils transition sans Kabila papa. Quand tout la raté la lobby pour nani, ils allaient mon quoi tchati c'est que du amour mon mutalo bagaya. Il est pas vivant. Tozo kende awa transition sans Kabila. Transition sans Kabila et aussi là. Vers 6e mois, en 2023, des transitions sans Kabila ici. Après ton premier mandat, tu peux si Félix Antoine Tshisekedi sur le monde en décembre. Il est personne vivant. Tulibanda. Ma pays a autant. Ma pays ça qui n'a. Ukraine ba hélicoptère de guerre mais ba missile russe epandi yango nyonso ntango kaka emati likolo ba missile russe epandi yango nyonso oyebi na bana osepelela Poutine te kaya mais sikoyo nakomi kosepelela Poutine maka par rapport ya discours ya Poutine oyo azoloba ke azali na besoin Afrique etikala libre, c'est-à-dire Afrique est développée yango moko parce que notre continent ezali développé te pour les Américains surtout les Français bandokimine ba oyo babomaka ba président awa na Afrique ce sont des Français babengaka gendarme da
babengaka ye gendarme d'Afrique boye to boye te France nazala gendarme d'Afrique ye nde abomaka bato ye nde azwaka badécision États-Unis akotia France liboso na programme ya pape ezali boye le 2 juin le 2 juillet pape azali awa akokende na Goma awa akosala messe na Ndolo IDPS viva akosala messe na Ndolo après kolonga Ndolo le 4 si le 5 azali na Goma pe précisément na Nirangongo place au bomonaki dernièrement ba M23 bautaki kosala ba bêtise awa bautaki kosala ba bêtise awa papa azali na messe donc mabele na biso ekozala beni yango nasepelaki ndenge ala bandaki koloba awa bosala bakayiko bosala ta bapapier libaya pesa eloko te bosala yango boye to boye te tozofunda cardinal ambo IDPS viva alongwaki paster akoma politicien monene cardinal ambongo olie akompatir na bandeko bazokufa na este ndenge mpasi ezali na este te ye azotalaka koma Tshisekedi ya kolongwa eza kido IDPS viva Congo mon pays Fachi mon pré IDPS mon pas bao bazorépondre te bazoba étranger bine Congo mon pays Fachi mon pré IDPS mon pas et mise président Jésus-Christ pouvoir tokotika yango ti mukolo yesu akoko soki Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo alebi topesi mama Marthe pour la âge ya mama Marthe na parlement debout ye na Angleterre aza na âge ni yebe oboyi Fachi oboyi Fachi oboyi Fachi tokopesa libulu ya ofe na simitiare ya kita po toza badeperede nalobi badeperede penalti ya su soki ate tikali ini miniti alibitre akotia yango na ka tokobete koko étranger akopostile katumbi akopostile fayulu akopostile Kazemberebe Kanambe oyaka na buta mbula azolata numéro 22 na teni mula ilokola mazato akopostile tozozala honoré c'est-à-dire tozoyamba papa awa tozoyamba wa ya Belgique awa couple royal mboka na biso ezozala honoré après ezozala be boye to boye te mais bantivaleur nyonso po totya bango liba lokola cardinal ambo IDPS viva ambongo IDPS viva ambongo kombo elakisi mbo boye to boye te Ndekwalibo boye to boye te azali Ndekwalibo bongo ali bongo bato mo boye to boye te yango azokoka komaîtriser politique ya Congo tozozela papa yawo ifongo totya liba soki akoma cardinal ezali grâce à Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo nayebisi bino bo Félix azoprêter serment mbongo boya koke IDPS viva Félix kola prêter serment église catholique ambongo sole utembe mutu akendaka azalaka te mais jour bazokomise cardinal Félix alandaka eti na kati ya Rome boye to boye te entre ye na Félix nani aza mosali na Nzambe ambongo aza te nalobi ambongo aza te ye na Martin Fayulu bazali motema mo boye to boye te Martin Fayulu na mbongo baza motema mo Fayulu abengaka loboko Félix
c'est ça le pourquoi ya ça. Ouais, toi ouais t'es. Les lois sont marché pour nani. Voilà liboma. Nalobi baza batu moko pour nani. Fayulu 6 Fayulu. Tolobi boy Fayulu. Soki to bandi Martin Silet Fayulu Silet Madidi Silet eza 660. Marque de là. C'est que Fayulu a zate. Ouais to boy te. Nalobi Fayulu a zate. Afriki ye. Eza ne kombo na eza. Ouais to boy te. To bola lo ngamba. Soko moni mutaboy ko tombola betela na mbata maka. Il est passé viva. Alobi tombola lo ngamba. Biso to tombola ka lo to galaka. Ouais to boy te. Ko to zaba vrai con. Congolais. Loa, makambo eza kitoko. Alobi makambo eza kitoko. IDPS viva. Basispandaki IGF ntango ayaki na hôtel de ville. Akangaki bacompte nyonso ya hôtel de ville. Bolandanga malamu. IGF akangaki bacompte nyonso ya hôtel de ville. Après kokanga bacompte oyo, IGF asali contrôle. Aye ko comprendre que gestion selon les informations que nous avons reçues. Gestion et hôtel de ville, ezali malam. C'est par là IGF afongoli bacompte na bango. Selon les informations que nous avons reçues. Bon, tu comprends la mikolo, tu connais quand la tumbingo bila maka. IDPS viva. La tumbia maka si pour moi dans la complexe à Moutouté. Mais tant que les informations sont là, il faut te le banengeza. Information aussi balobi que bakangaki bakonti ya hôtel de ville nyonso. Mais tant que basali contrôle, baye ko découvrir que gestion na bango ya hôtel de ville ezali malamu. De bafongoli bapesi bango fait vert basala mosala. IDPS viva. Skoto koyeba mbongo euti kobunge kewa. Beba nani bazuya. IDPS viva. Po balobi gestion ezali malamu. Mais to koyeba sko mbongo ekeiwa. Bavoka ya kamera bazolela ni. Mais selon l'INC, bango balobi so kamera ke kosamba. Bayebi ke bazolave ye po azonga na état na ye original. Kamera kozonga te. Tozokende sunde ko condamner. Mais nazosenga na mokonza mboka akoka kosala makambo président Tunisia asali makambo kitoko. Pona ba oyo bazolanda nga na internet, soki boza na posa ya kobenga biso, numéro na biso ezali plus 243 89 32 44 181.